Fama, Mofrika Edge, Motonga Edge, Likabote, Bisola Babona Tiché. Ama mes amis tombés, les amis tombés. Arrêtez la musique. Arrêtez. Katazoba. Big up Kinshasa, bonne année 2025, meilleurs vœux à tous. Mbote Bisika Bota, la biso de partout où vous êtes. Boaloud TV, Katazoba, la chronique Antello, Eagle Woman, la maman des aiglons, la gourou de son temple. On revient avec un nouveau numéro et pour nous, à chaque fois, c'est un réel plaisir. Restons ensemble, il n'y aura pas de soucis. Abel Boal, Bofinga Aigle. Botonga aigle likambote bisona bino na guichet. Balabi guichet de makambu. Balabi veut dire que guichet de makambu. Veut dire que solo la guichet et solo la yo. Yangonde makambu yaya. Bla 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 sans ba action et l'autre. Guichet de makambu na ebisayo. Niveau warrior. Agomo solo la guichet. Et ça a plaisir. Na sepeli na nzembo yo, oba warrior ba créer un guichet. En tout cas, la lélé on m'a bé parce que guichet ndé makam ba comprendre bien que guichet, faut te sur la mingi guichet. Ba yaki o likamba ora to komi likamba gabarit to yesi ko na lisolo a guichet. Ba lobi guichet ndé makambu. O nenea. O era, o bakali. Oh Mama Kong, oh Karine Mokonzi, Bokoki Koloba, vous pouvez tout dire dans la live, na bino ya ba 2h, 3h. Mais guichet ce que sololité, waya. Ya guichet de makambu. Donc le lobe non na obetaka li solo ya guichet. On va parler de Fally Ipupa, mesdames, messieurs, ba exploit, oh ya ça la pendant sa tournée africaine et ya Boezalati. Les sur Gabon tombé. Libreville en ébullition. Libreville en ébullition, les gars. La taliba image. Parler de sport. La tali public. Nengaza ko entonné. La chanson et artiste. Nabinon. Ça, il faut qu'on en parle. D'accord? Il faut te lobelango to beta iso nango. Tala guichet de nyoso. Bon matabo qui t'a guichet. Sauf faire ba solo la qui est guichet. Nde héros you a rien à confirmer. So guichet solo la qui nde héros you a rien à obeta confirmer. So guichet solo la qui. Nde guichet de makambu. Alors on va regarder les images. En tout cas, le gars n'a pas commenté les images tout sur la paix guichet. J'ai remarqué une chose pendant le concert, il a fallu à Libreville. Non, c'est fort. Tout à la image comme ça, tout sur là, bien. Plus fort. Comment? Plus fort. Plus fort.
J'attends que tu me viennes. C'est comme mon bébé d'amour. C'est comme mon bébé d'amour. Nalovayo. Oh, mon bébé d'amour. Nalelayo. Nalelayo. Tala. On a sur Libreville, na Gabon. Les gars, je ne sais pas si vous avez remarqué la même chose que moi. Cette chanson, 8e merveille, est en train de devenir une hymne internationale. C'est-à-dire que partout où Fally est en train de passer, sera Betiga 8e merveille. Yaya. Nebsayo, elo mususu. Émotion. C'est-à-dire que vous sentir public, azo yemba yango netika à côté le studio. 8e merveille. Moi, c'est ce que j'ai remarqué. La Côte d'Ivoire, c'était pareil. Ayemba on a mariage moko boy, asalaki marié moko surprise, abimeli bo abando yemba 8e merveille. Nebiso me marié wana. Somo. Netika kanga Fally na nzoto. C'est-à-dire que et la mélodie et les paroles, la chanson en tout. Tu sens peut-être que moi l'embalo a tchaki âme na yena katanzembo. Dédié à sa fille préférée Malka Monikel, Yaya. Tu sens que l'artiste avait mis son âme dans la chanson. Et ça se voit partout où azo les kasso qui public azo yembango. Na cadence, ma pelici ba torche, libo kobinezo kende gauche et que droite là na carrière ya mutu il faut nzembo mo ya boyeza la ka Michael Jackson azaki nango oya nzembo ka bando emba make a better place for you and for me and then for you and the people dying make a better place for you and for me. Michael Jackson ezaki nzembo oyo soka zo betango bat bazo lela émotion. Hein? Une meilleure place pour toi et pour moi, je pense. C'était ça pour Michael Jackson. Et pour Fally, et ça 8e merveille, les gars. Arobi nanaye desasete oyo e bomaka boniki si boningi si luketu me fonzembo moko ya ame vanda kana ba concert ya. Place au suko ka gema ya miso bimi, chair de poule. Moi j'ai eu la chair de poule. Hein. Pour la toute première fois na yo ka chair de poule na makambo ya Fally. Il y a des chansons de Fally que j'aime bien. Il y en a que j'aime moins, d'accord? Mais Nathalie, 8e merveille, na Libreville, ça m'a donné la chair des poules. Dieu me voit pour la toute première fois dans la chair des poules, na makamba Fally. C'est-à-dire, aux hommes, public, n'engazo yembango à l'unisson, na attitude ya yemoko artiste, na attitude ya public. On dirait bah comme un moment moko ya requiem, on dirait étape ya prière et bandi. Non, mais je ne sais pas ce que vous voyez. Cette chanson est en train de se révéler une hymne internationale. Hein. Eh, Ezoya. Ok, bate et aux alabanzembo et tikalaka. Na ba décennie. D'accord? Ok, bite. Na lui bien ok, bite. Parce que, en ce qui concerne nos artistes et musiciens, il y a époque Oyo. Na la nagi live, moko ya actu du net, basala ki na ya lobo kombenga. Il faut na regarder toute émission, on a déjà. Actu du net basale live moko boya lo boko mbenga zaki na kati babete biso masolo ya kala. Excusez. Alors parmi makambo ya loba maki na live wana o ya lo boko mbenga zaki na kati balobi Fally na fere poto yeba ki banzembo na bango ekotika la te il faut to tikela bango temps époque ici là comme ça tout à la nini etikali nini etikalité. En tout cas, cette phrase-là, j'avais aimé. Cette réflexion-là, c'est ce que j'avais aimé dans ma Kambutu Baloba Kiwana. J'avais vraiment aimé cette réflexion. Et alors, on a fêté. Bolambi Biloko va inviter Baye. Pour boye Baki Biloko etikali na fête. Il faut fêter ici là. Balié, on va même na sachet, ba memi. On va tirer la poche, ba tie baki. Na tongo sikoyo. Nde boye Baki. Fête tango Biloko etikali. Fête ici li. Nde boye Baki Biloko etikali. Yo fait tes anan yo yebindeni ke biloko otika la te. Oye bandeni biloko otika la te pendant que fait tes anan misu bazo toka ba otya ba veste misu ba otya ba sachet misu ba mema banzungu na mutu. Oye bandeni ke biloko otika la te
to biloko ekotikala zela fete sila na tongo siko yebake fete wana biloko etikalaki ebele. En tout cas, c'est la seule réflexion que j'avais aimé à live wana. Balobi fali na fere so ba komi pe na fin ya carrière na bango nde to koyeba nzembo ekotikala na oyo ekotikala te, parce que bata fere ba kana tendance ya ba ke nzembo fali ekotikala te ya fere ekotikala. Entre temps azana ba nzembo esi ebungi déjà na album, ainsi fond et yo kana déjà te. D'accord, on n'a pas le même niveau et yo kana déjà te singegen nde na rappeler bino bo écoute bo kamwa banzembe bunga tongo iza. Mais bino kaka banzembe feke kotikala ya fali ekotikala te. Qui vous l'a dit? Tozela ba carrière ici là. Oto kotikala nango na sima nde toyebi ke o etikali te. Pareil pour les concerts. Alors, quand j'ai regardé cette vidéo à Libreville, c'est là où je suis venu à une conclusion pour na olobake nzembo ya 8e merveille. Faites attention. Nzembo wana petit à petit eza ko se révéler une hymne internationale. C'est-à-dire que na carrière a fali so keza na ba nzembo ekotikala 8e merveille botyango de ana kati. So na daki ko pesa ba trophée nde na pesi nzembo wana révélation de l'année ya révélation chansonique. Na éviter so ki ezalaka. So na ko pesa ba trophée nge na pesa nzembo wana révélation chansonique. C'est-à-dire que c'est une chanson qui est en train de se révéler maintenant petit à petit que Rosala maman na hymne international. Regardez partout où Fali passe, surtout komika na 8e merveille. On dirait comme si ok, toye liboso sango, to tubela masumu, ngonga prière et bandi. To yembi to bini to sauter mais asko prière et bandi. Non, j'ai eu la chair de poule en regardant cette vidéo façon ba oyembango na Libreville. Déjà banzembo nyeso afali ba oyemba so chika micro ba oyemba tout ba oyemba na bangwangu service ba oyemba banzembo album akala na ya formule 7 ba oyemba surtout ya formule 7 ba oyemba ngo penza mais surtout komika na 8e merveille. Toi qui m'émerveille. Alors na sala ke mission moko na yebisa ki bino na lobby toyemba ka banzembo mususu atoyebi langue te mais ozo bomba nzoto ozo bina ozo niku na luketu. Et les kanango. Mais lorsque tu connais les paroles d'une chanson, et ça a la force moussous, la puissance moussous. Remarquez na banzembo tout au public ezo yemba. Tant ba koma kawana mutabeta mnoko zala pinzate. Mais so kozi ba wa lingala, surtout ba étranger, ba ivoirien ba beta mnoko fort. Vous comprenez? Ba yebi na ba konzembo, même ba beta mnoko. So kozi jusqu'au 8e merveille. Soko yesiko na 8e merveille ko o senti pena ke batutu mutabeta mnoko azate. C'est-à-dire que le rôle les français bazo comprendre ba parole, bazo comprendre o nzembo lobi, bazo ko taper na kati. C'est ça la force de Fali les gars. Nzembo wana partout Fali akendaka na libanda soka komika na 8e merveille. Ezala rondie moment mobwe ya ko tubela masumu siko. Bokanga émission oyo, cette chanson 8e merveille est en train de se révéler une hymne internationale. C'est-à-dire que nzembo oyo kaka soki artiste lobi a leki na ye génération na ye leki, ba nzembo etikala na minoko ya Afrique mobimba, nzembo wana. Parce que ba parole eza na kati, tout le monde le comprend. D'accord? Et ça peut arriver à tout le monde d'aimer comme ça. Tu es mon bébé d'amour, nalela yo. Au moins nzembo bandi. Zo de structure en nzembo. Phrase à liboso de en français. C'est toi mon bébé d'amour. Yami balé sur nalela yo linga lekoti. Ah. Maloba o eza na nzembo wana na yebisi yo. Non, j'ai eu la chair de poule seulement. Pour la première fois, j'ai eu la chair de poule na nzembo Fali. 8e merveille à Libreville. Talandenge ba torche peli. Tout le monde sait que je t'aime. Non, on comprend dans côté. Aux à la Sénégalais, Mali, non, on comprend que tout le monde sait que je t'aime. Tant d'amour à donner. Nalela yo maman. Faut mona, souris-moi mon bébé, souris-moi ma prince. Faut mona ndenge batu bazo tala. Na banze mutu ya Fali o ba étranger ba bimsila makasi ya nzembo wana.
Sans blague. La bim, c'est là, on peut ma case. Parce qu'on comprend les phrases, on comprend les paroles. Voilà, lorsqu'on comprend les paroles d'une chanson, ils ont une émotion, mon sous. Faut sentir au public. Toi qui m'émerveille. Du début à la fin, en tout cas, coup de chapeau à l'artiste pour cette chanson. Je ne sais pas qui l'a composé, ceux qui ont en tout cas, bravo. Le texte, la mélodie, l'émotion, il y en a. En tout cas, rien à dire. Rien à dire. Et moi, je suis en train de vous dire que, surtout, sali attention, cette chanson-là, c'est parmi les gens qui fallu tika en Afrique mobimba eza yango. Mwende ba Guantanamera tika Guantanamera to yebi ko moko nango tenga na yebi moko nango tende na zabu. Ndenge ba nzembo ba kasave tika la. Mokili mobimba ba yebi yango. Cette chanson là, est la chanson que toute l'Afrique connaîtra de Fally par cœur. So kebite nzembo wana ya nzembo ba parmi ba nzembo Fally we ko tika la yango déjà eza na liste. Blague ti. Nzembo wana ndenge fétiche ya taboulé etika la fétiche Dieu d'Afrique. Ce soir sur la rivière petite lumière réveille ma belle la la la. Écoutez ma prière au fétiche des ancêtres ramène ma belle à la raison. Petite lumière réveille ma belle qu'elle vienne ma pirogue nous attend. Cette nuit, c'est la dernière qu'elle s'endorme, oh ma belle, dans la case enfumée de ses parents. Le vent est frais ce soir, petite lumière danse, je commence à croire au fétiche dans mes chances. Le reflet de lune tremble et la case va s'ouvrir. C'est ma belle, il me semble. Ndenge fétiche à taboulé et tigala. Na pitié, toi mon amour, pitié, toi mon cœur. Je travaille nuit et jour pour ton seul bonheur. Wande banze mbone tigala. 8e merveille et tigala bon. Bokanga data lelo. En tout cas, cette chanson-là s'est révélée en moi comme l'hymne international ya Fally. Nathalie parcours ya ba concert à Fally nyonso surtout komika na nzembo wana na monelo musu na kati. Bokanga émission oyo bokanga data lelo nzembo wana tokobeta liso nango 50 ans après. Nde baya loboko mbenga ba obetela biso masolo kala ya batabule. Biso siko baya loboko mbenga alobi biso yo. Tala na kosote ya loboko mbenga ya lobi biso yo. Tando beta siko masolo Fally. Wana siko époque wana soki ezala ba jeune nini yango ba René wana biso pe to boya bango bino boyebi Fally pupa na l'an 2024 Fally azala ki soka lati boudé na luketu ab matina scène batu bazoyemba 8e merveille bazolela bino bana lelo bozo sakana na musique biso pe baya lomboko mbenga lobi biso yo ya loboko mbenga na sepele na lisolo abetaki na live ya Actu du Net lisolo Franco na nani Grand Calais o baza obeta concert fara moko ba fan ba kimi koto ba ye koto so kuna ba niatelo moko ba fan ba kimi subu ba ke kuna mama kala pardon tala na lilage o mabe ngalinga masolo musique ya kala sans blague na lingango so ba obeta ngom na fungola matoyi esala nga bien. Et ça l'a vraiment bien. Tu vois? Et ça l'a même la RTNC. Ma période de bonne année, comme on s'est bloqué à la musique, à la théâtre, à la. En tout cas, moi, ça m'émerveille. Vraiment histoire, ça me fait du bien. Tu vois? Donc voilà, le boko mbenga. En tout cas, on a payé mbote. Aga mutafere, nabiga mutafere. Tamusu bebo na kidiba sepela nanga pété. Mutafere. Na payé mbote. Baya loboko mbenga sikoyo ya lelo biso siko to baya loboko mbenga lobi to ndo beta masola Fally na fere ndeto omona boy ngana oyebisa bango 50 ans après wana komi koko déjà na suki ya pembe na oyebisa bana bitala bino bo vivre époque ya Fally te Fally azala kisoka keka Côte d'Ivoire boy billet 200 000 300 000 batu batondi kuna misu batika ye libanda wana
Ba koko na biso na bana biso ba okamwa. Koko ya solo. C'est qu'il fallait azaki danger. Et moi peut-être ça la projection 50 ans après, 60 ans après ndeni to beta lisolo la musique hein. D'accord. Et ça la bien. To beta masola ferry. Anga ce qu'on a vu parce que ba koko na nga ce qu'on a bien. Moni ferry. Ferry azaki malanda ngulu fort. Alanda ka muninga. Azaki ka kolanda ka fali. Wazi go bakoko bakama koko ya solo boya bandosa bongo poani ya bandosa makamne ye moko te wa bete bo masolo kutu période moko boye tant to komaki na 1900 na 2023 fali abetaki yo arena salle moko munene ezaki na France fere pe la ndiga ka beta yo arena banilaki concert ya fere ateka ba billet. Vous comprenez? Wazi komona sko koko mo ya golo asusu eko contredire te. Ezaki menoir ya fali. Eto koma bakoko tando beta ba solo nemsa yo. Eza mystique. Bongo koya siko na koko agolwa. Once ko balande 2060. Koya siko na koko agolwa. Aye biso siko ndenge siko akumi zelo siko fere wana. Fere azala ki danger. Fere bandako kimisa fali na micro. Est-ce que Coca Golo, il y a le beau comme Benga ya Golo, il y a l'an 2060. En tout cas, coup de chapeau au vieux, big up à vous. En tout cas, son zamba bombi yoti okomi mukolo bimisu kia pembe et ça la vraiment il est bien et bateau bazan na connaissance ya makambo musique dans le passé bo transmettre kabiso yango poto chaka ngo pe na ba analyse et kosunga population, tu vois. Je pense vraiment que kosunga biso et sunga population na on a été na fandisa na no esprit calme ba fete leka na ozonga na sujet wana ya le boko mbenga na actu du net. Et il y a beaucoup de choses qui ont été dites là-bas. Il faut recadrer na simba et puis et au salabiso bien. Donc voilà, pour revenir à Fally Ipupa, en tout cas, coup de chapeau pour cette chanson 8e merveille qui est en train de se révéler une hymne internationale. Lobby après lobby, Torobeta sous les solos, Nzembo, Toroloba, gourou du temple à solo là qui est loco. Nasali constat wana c'est pas pour rien na lobby ngo Nzembo wana nazo guetter ngo ba place tout Fally akendaka Nzembo wana zo sala mo ba ravage dango. D'accord, il y a des œuvres comme ça. Quand tu la sors, tu l'as autant. Mon sous un mois après cartonné. Mon sous une année après cartonné. Mon sous pendant ba décennie leki après yeko se révéler. Mon sous pe ba année kakana mo ba mois ba nini après yeko se révéler. Donc voilà. Ngana kana témoignage moko Nzembo premier gaou n'est pas gaou. Nabetano lisolo no ya Nzembo. Puisqu'on parle de la chanson aujourd'hui. Nga siko na fanda na changu. Fona tanga na Académie des Beaux-Arts. Ba komisi na Académie des Beaux-Arts. Voilà. Wana 3e des humanités. Na passé 3e des humanités. Ba inscrire na Académie des Beaux-Arts comme na bandako dessiner fort. Na koti première année na Académie des Beaux-Arts. Tozaki na ba master, tozaki wana. So chaque fois tu as quand chic. Moi na classe collègue na nga moko boye. Ya moi Sizita dova na lemba. Yesikoyo abetelaka lisolo abi ena Nzembo moto yo kango na radio pa na biso sœur nanga linga ngo makasi biso siko to seka Nzembo ngo premier gaou n'est pas je vous dis cette histoire là na témoignage nango wana nga na 3e na bleu blanc abetela biso ka lisolo wana Nzembo to yo kango na radio sœur nanga sepela nango soki bandi mais biso siko to seka Nzembo ngo on dit premier gaou n'est pas gaou yaya to yo kango ka lisolo ba jour ezoleka na mona kaka boy na ba TV ba radio premier gaou Magic System na surtout que na bimé ça c'est la chanson to bande ko seka na classe na ba collègue ça dit que Nzembo wana ko tango bandaki siko sika donc ba tu ba tsango na okati talaka na yembele ba salfo wana ba tu ba tsango na okati ba mona neti kaka o ba oseka ngo ba oseka tango Nzembo wana ya Magic System premier gaou et ya ko cartonner là où j'étais nabi mais Nzembo to banda ko seka na chikiti premier gaou succès fou succès planétaire dimanche matin coco on frappe à ma porte
À ma grande surprise, oh, c'est la go en tout, je vois. Oh. Eh, nangere wa. Nangere. Nakana témoignage ya Nzembo Ndingi et bandana place ya Korini. Il y a des chansons comme ça et Bimi Boé ba ochango kate. 3 mois après, Bomonika Bou et Mati. Il y a des chansons même une année. Bochango kate après 1 an et qu'on se révéler. Dans la area mythique, laissons le temps au temps. D'accord? J'avais vraiment aimé l'idée où Moutouana le bail que tout qui la fallu na faire étant sur la carrière et silinde to yeba Nzembo ni netikali ni netikalité. Ndeka na ibisibino système a fait. Pour boyeba ke biloko etikali na fait, il faut fêter si la nano. Nde boyebi ke biloko etikali to etikalité. Fête eza boyeba ndeni. Tangu yo mona ga père moko atoki sacha munene obi nde na mona biloko etikala te. Okama na tango boyeta ba plateau biloko etikali na. Tamzo mona bega boy fait tango ba olia mingi te ba olia na fier. Biloko etikala ebele. Nzoka ko lia na fier wana ba sachet se tondi na sa mesa. Boko mana tango boy biloko ezati. Donc fait il faut si la pote ba biloko etikali na fête. Carrière à faire na fali ba koma na suka. Nde to koyeba Nzembo ni netikali concert ni netikali. Voilà. Donc alors autre chose que j'avais aimé, on va voir cette vidéo. Yeba golo na ba warrior. Na biso eloko yo. Biso na bango na guichet. Eloko ekomo la problématique ba golo. Hein? Total non. Tala nebisa yo makambo ekomo kende mabe système a golo a pepa warrior pepa nebisa yo photo revoir mobondo mobondo photo revoir ango namona sous vidéo moko esala na aqua splash na kata piscine warrior so batangi golo abwaka mai ya piscine ba golo babwaka mai ta batenga warrior abwaka mai nezo piscine elimwe. Vidéo et bon basala quand on a quoi splash. Tu as vidéo ngo tala bata mobondo photo revoir mobondo bien. Ndeni ba place tout wana ba ware ba zaka ebele. Photo revoir mobondo. Voilà, j'espère que bomoni mikolo bajara vidéo o ezo sala matro ba goloa to moni kuna na concert a gali goloa pepa ba pepi warrior a pepa to moni ndenge sali to na aqua splash warrior ba so batangi goloa bwaka mai likolo to bwaki mai to moni
Tant bakomi na warrior boaka mai to moni ndenge mai batu ba mona na sute mai na mai. On doit revoir Mobondo. Il faut revoir Mobondo. Est-ce que vraiment vous allez belé? Après ce qui s'est passé à You Arena, ma vidéo au Tokolo Bakelobi na vrai. Obola kisi biso pena na billetterie à You Arena yango te. Tondi mela ba vidéo o mi balé. Ki ba warrior basana bango ebele. Aigle yemoka loba ke biso toze ebele te mais toza partout. Ba partout. Tondi mela sikoyo ba vidéo oyo. Tondi maka Mobondo na bino. Yango makambango to loba yango, c'est bien de parler. Mais ce qui n'a pas fait ba okuta yango te et comme moi compliqué. Et Ragolo Banan Dombolino, Karine Mokonzi, Ragolo Bana Bakali, mais ce qui n'a terre, tout le monde a que Goloa Pepa Warrior Aleki. Goloa Boagama Elikolo, Warrior Boagama Elikolo, Warrior Aleki. Tout le monde nene anaba era, tout le monde to mona. À vous l'antenne. Ngala Sugi Nangawa, bonne année, meilleur vœu, vous fêtez Kitoko. Ciao. Bino tembe, bo poussa, tu vas au monde.